tikanga nakosenga olimbisi nakolela o na papa papa limbisanga lamba mbongo opesaki nanga papa nabebisi yango na masanga nabebisi yango na ekobo tata limbisanga basalia papa bakolia malamu bayawa na mpasi nakonyokwama bayawa na bwale nakonyokwama nakozongela ye palaki masumu na miso bandeko balingami mbote na bino bisika nyonso tu bozwami na mboka oyo nyonso tu bozali Nzambe apambola bino na ndenge boye lisusu liboso ya bilili pona kotala émission oyo ya bino la Bible déclare ndena boye bandeko topesi bino matondo na ndenge bosili kokabola ba émission oyo na bao nyonso tu baza bandeko na bino topesi bino matondo pe na ba mituna nyonso to botunaki vraiment ekomi bisika oyo ya biso tokoyeba koyanola yango ata mwanda munano lelo bongo na balasima tokoyanola pe oyo ekotikala ndena boye tozana papa na biso évangéliste tozokoba na ye lelo lisusu azana biso elongo mbote papa évangéliste mbote ma sœur Nzambe apambola. Amen papa yango balasima o tosukisaki émission tolobaki pona zala mwasi papa vraiment ba mama mingi basepeli na émission yango balobi ete vraiment papa Nzambe apambola yo mingi po ete osungi biso ba mama na mateya oyo opesaki kasi lelo tokolobela nini papa? Oui, tikete na profiter na occasion ya kopesa merci na bandeko nyonso bazozwa occasion kolanda biso na par rapport na message oyo Nzambe azotiaka na biso pona ko partager na bandeko nyonso tika Nzambe apambola ba famille na bino tolobelaki na thème na biso principal ezalaki promesse avec condition tolobelaki promesse sur biso tozozela tolobelaki titosala nyonso po tokota na Jérusalem ya sika tobakisaki koloba makambo etali zala mobali zala mama lelo tokoloba zala mwana na kati ya famille. Amen. Zala mwana ezoya yango tobandi lelo zala mwana bana nyonso bilenge bisika bozwami oya koyoka tina nini tozolobela mama na likambo oyo zala mwana oko comprendre pona nini tozolobela zala mwana nena boye papa okoki soko manyola likambo zala mwana to comprendre. Oui, d'accord, avant na tokota na thème na biso topé na ba écriture na ngina ifisa bandeko nyonso na mituna na bino bozotuna tozawa na pona tena ko répondre bino soki pe ozala posa ya mituna mususu okoki kokoma soko na posa pe na numéro na biso okoki pe ko senga epa ya motambo ici mais soki todolinga kolobela makambo o etali zala mwana elin koloba nini ngai moko évangéliste Jean-Pierre nalingi nami présenter liboso na bino parce que libakwa ne sala makate to loba lokweza mituna bandeko naza marié soki lelo na bengami papa parce que naza marié donc soki na lobaka à chaque fois ma sœur grâce to pe na benga maman grâce eza parce que liboso na Nzambe tokoko tia makambo bolingo na katite mais maman grâce aza mwasi na ngai to na bana 5 o Nzambe apesi biso na maman grâce de l'ingolo banini ti soki tozolo bate zala mwana parce que biso moto para tozolo nga kolinga ko transmettre bino pe par rapport na oyo biso tozalo kola ba para tozo sala pona bana na biso to pe o tozo la bana po basala pona biso ya moto lingi to partager espérance na bande ko nyonso te boye bate tant tozolo bela zala mwana l'ingolo bate biso pe to na bana biso pe to da bana pa ya baboti na biso tant tozolo ba en général tozolo ba ka te pona bana to boti te tozolo ba pe pona biso ba para o boko zali ba ka kolanda biso bozala bana pe likolo na ba para oyo baboti bino. Amen. Amen papa malobeza na mboka na yo. Oui d'accord na pesi Nzambe susu merci na bakisi su koloba vraiment kolo oyo na salelaka
nzambe oyo ya bilaka oyo apesanga bilaka azala nzambe na yende kunyonso ozwa kata ya kolanda biso oyo ozwa kata ya kopartager émission na bato mosusu ozwa kata ya kolanda bible na ngai ezoyebisanga boyi eloko nyonso na mokili koleka mais sauf eloko kotika koleka te eza liloba na nzambe. Alors tango ndeko ozozwa ta na yo ya koyoka liloba na nzambe yeba tozolekisa ntango pamba te ozocontribue na mosala yesu aloba na biso te tokende kosakola sango malamu na mokili moyimba nde na occasion oyo na profite koloba na yo ndeko oyo ozolanda kosuka kaka yo moko te zwa libaku ya kopesa bandeko mosusu kopartager koyebisa bandeko basabone na nouveau ya chaîne na biso po ete biso nyonso tobénéficie na makambo oyo nzambe azoloba kati na biso. Voilà pourquoi tolingi tolobela ete ezala mwana bien nalingi ava tokota na teme na répéter koloba lisusu zala mwana elingi koloba nini ndenge nauti koloba mwana ezali ngai mwana ezali yo malgré oza marié malgré oza na mwasi na ndako malgré oza na bana yeba te ozosime barosabilité kozala mwana na papa etel kozala mwana na mama etel yo mwana nyonso kozwa libako ya kolanda yeba te po ete babenga yo mwana elingi bate baboti bazali. Alors sikoyo pense na nzambe eza nini na concernant na oyo etali kozala mwana mwana ezaka asiste te bapara oyo babota yo te ntango tozoloba te ezala mwana elingi koloba te ozala mwana likolo na bapara oyo babota yo ozala mwana likolo na bapara nyonso komona na se na mokili moyimba bisika banda kofeka te na baekole na bisika nyonso na misala bisika nyonso donc posa na nzambe ezali te liboso na bayo bazali lokola baboti biso tozala bana. Alors mpona comprendre pense na nzambe nzambe alingi nini na bato babengami lokola kozala bana tobosana tete biso toza bana liboso na nzambe nzambe biso tosambelaka abengaka biso toza bana na ye donc posa na nzambe eza te acomprendre atala kati na biso te tozali mpe bana liboso na ye yango mpona te na koyeba na kocomprendre totangi mokanda ya Ephésiens chapitre 6 verset 1 à 3 soki masero okotangela biso Totangi mokanda ya Ephésiens chapitre 6 verset 1 à 4. Enfants, obéissez à vos parents dans le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement accompagné d'une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Quant à vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en leur donnant une éducation et des avertissements qui conviennent du Seigneur. Amen. Amen. Awa nzambe azolobela biso. Bible eza biso ezali premier commandement oyo nzambe azo adressé pona moto nyonso azali mwana na ye. Pona moto nyonso azali mwana pona bapara na ye. Pona moto nyonso oyo abengami mwana. Amen. Nzambe azobana biso ete biso bana totosana no ye nzambe sokoza mwana na nzambe nzambe anaposa te acomprendre kati na yo obéissance ezali kotosa nzambe oke koki kobengama mwana na nzambe te soko tosaka nzambe te eza impossible mais moto nyonso amibengi taza mwana na nzambe esengi eloko nzambe azosenga biso oyo ali commandement ya liboso esengi totosa nzambe. Bible ezobisa biso boye mokolo moko yesu azosambela ntango yesu asisi kosambela moko na bayekoli na ye bapusani pembe na yesu batuni abi maître lakisa biso ndenge nini ya kosambela. Bible ezobisa biso te yesu abandi koyebisa bayekoli na ye abi ntango bino bozosambela bolongwa identité akokanisa te moto bosambelaka ye aza étranger mpona bino mais moto bino bosambelaka mpona ye moto bolukaka ye aza papa na bino. alobi ntango bino bozosambela boloba papa na biso aza na likolo bien etika na yebisa yo okoki kozala na papa abota yo okozala na mama abota yo mais yeba eloko moko ya motuya papa na yo okombo na ye nzambe. Papa abota yo kombo na ye nzambe oleka na nzela mama na yo oleka na nzela papa na yo mais eza na papa moko oyo akoki koabandole ata mokolo moko te kombo na ye nzambe. Yesu alobi ntango bino bozosambela boloba papa na biso ya likolo
kombo na yo ekumisama bokonzi na yo eya elingi bate nzamba yaka na posa te biso toloba te papa oleki ba papa nyonso posa na nzambe na kete tangu biso tozomona ye tomona ye tada papa koleka ba papa nyonso alors bien etikana biso eloko moko Satan aza papa na yo te Satan aza rebelle esika moko te na bible ebisa biso te Satan aza papa existe mokolo moko yesu azoyebisa bajifu ntango yesu azotuna bango bible eyebisi biso te yesu alobi na bango alobi soki bozalaki bana ya abraham bolingaki bosala mabe te me mabe oyo bino bosala ezotinda bino parceke papa na bino satan na moto azotinda bino me na différence na baécriture bible eyebisa biso te nzambe biso tosambelaka aza papa natangi bible na ngai namona esika kaka moko yesu alobi ete papa na bino moto nyonso atambolaka na lisumu moto nyonso atambola na lokuta azosidentifié na satan lokola papa ya bato ya lokuta me bien aimé ye oza mwana ya moto ya lokuta te bien aimé oza mwana satana te oza mwana ya nzambe sikoyo tolingi koloba boye pourquoi yesu abandaki kotalisa biso papa parce que yesu azalaki na posa te papa nyonso azalaka na posa mwana bana na ye barespecte ye papa nyonso azalaka na posa te bana na ye bahonore ye papa nyonso azalaka na posa mama nyonso mpe azalaka na posa te azwa respect kute epa na bana na ye mais bible ezobisa biso boye mwana tosala boti na yo yango ezali komandema ya liboso oyo nzambe apesi nalingi naloba na bandeko nyonso yo oyo ozali mwana oza na baboti oyo babota yo oza na papa na mama na yo nzambe azosenga yo te otosa baboti na yo okoki koba toza chrétien te soki otosaka baboti na yo te okoki koba tosambelaka me soki ozali impoli vers bapara na yo oza mwana na nzambe te alors occasion eza nini papa mama yo ozolanda ngai fandisa bana na yo fandisa bana na yo bolanda pense ya nzambe bolanda mateya oyo bible ebisa biso te promese yango ezali attaché na bilaka oyo nzambe apesi kotosa nzambe eza attaché na bilaka oyo nzambe apesi nzambe abakisi balobi oyo abi toza baboti na yo banga bango po ete oumela na se na mokili ndeko mwasi mobali ozolanda ngai tika na biso eloko moko atoza na 40 atoza na 60 atoza na age nini yeba tozali mwana ntango papa boto aza na vivant ntango mama boto aza vivant yeba tozali mwana epa na bango bible ezobisa biso tosa bango respecte bango po toumela mikolo ebele na mokili yo moto wana posa te okoma mokolo yo moto wana posa te okoma koko soko tosaka baboti na yo te soko respectaka bapara na yo te eza pasi po tokokisa ba age ebele parce que bible ezobisa biso te yango kotosa baboti na yo eza attaché na promese oyo nzambe apesi alors bien aimé nalingi nasimba eloko moko ya motuya lelo tozomona na biso baye tobengamaka tosambelaka na biso baye tofrekataka église na azoza nango papa na azoza nango mama eloko moko ya motuya tozomona te baboti babota biso bakomi eloko moko eza sans important pourquoi parce que ntango ozalaki mwana moke obandaki korespecte baboti na yo obandaki korespecte papa na yo obandaki korespecte mama na yo mais lokolo wali loko okomi na mbongo loko okomi kosala lokola yango tolesaka famille oza lisusu na respect vers bapara na yo te bien etika na biso te mposa na nzambe te obongo ya motema na yo pourquoi parce que nzambe ana mposa te okumela ntango molai alors bien aimé eza na makambo ebele lelo tokomi komituna te toza wapi na moto abengami chrétien pourquoi parce que eloko aza na moyen papa na ye aza nango te asengi ye mais mpo te apesa ye asisi maloba nyonso koloba ya maloba mabe mpo na papa oyo aboti ye orke bible ezobisa biso te tokoki komoti bapapa na biso te tokoki koloba mabe na bapapa na biso te na bamama na biso te mais lelo bien aimé na mokili mobimba respect eza lisusu te
surtout biso oyo toza na mboka na poto bapara loko batikala na mboka na Congo bakoma eloko ya pamba okomi koevite bango meme na telefone na yo okomi koevite meme kosola na bango mais soki ezalaki bango te mbe yo oza viva te mais soki yo oza vivant eza parceke nzambe na moto asali mpo tozala vivant bien aimé likamba kokamba ntango ozalaki mwana moke papa na azalaki ndoki te ntango ozalaki mwana moke mama na azalaki ndoki te mais okomi mokolo lelo mama na akomi ndoki. Pourquoi? Parce qu'on connaît que l'église moko bayebi sote atala ndenge basenga ko na famille ozana molimo moko oyo esengi tosalaka mpona bato bien aimé tika na biso eloko moko bible ezobisa biso tohonore bapara na biso totosa bango mais bien aimé ntango biso tozolinga kotosa na boti na biso te yeba te nzambe na lona akosepela na biso te parce que posa na nzambe ezali te torespecte bapara na biso. Nangela yebisa yo mwana moke ozolanda ngai bapara oyo ozotosa bango te bazwaki ntango na bango ya kokolisa yo na butu maladi bazalaki ana mpo na yo bazoprécipite na yo na hôpitale ozalaki ntango mosusu chaque semaine esengi mama ekende na hôpitale ma okoli lelo mama yebi so te elengi asala boye ananonga na lembi bien batikana biso eloko moko ya motuya ndeko na ngai mwasi ndeko mobali soko oza lelo kitoko soko oza na kalite oza nango wana parce que bapara na basalaki badepasaki énergie na bango kotangisa yo classe ya kolatisa yo ya kosukola yo biloko nyonso baboti na yo basala obosani yango. Alors soki tozoloba te bana zala mpenza mwana elingi koloba nini sime barosalité lokola mwana pembeni na bapara na yo oza jeune fille oyebi meme ata kolamba te. Pourquoi? Parce que ntango mama na proposaka yo yaka na cuisine otango ngai nalambaka oh non surtout bino bana oyo botamina na poto nakokoma na sola milinga nakokoma na sola pondu nakokoma na sola biloko na bino baafricain mais mama wana azotalisa yo nzela mpo ete lobi mpo ozala mama lokola mama aza lelo eloko lelo elosala ngai pasi meme na kati ya baeglise okomona mwana aza mwana moke mais amoni mama moko abengi ye alobi jeune fille mwana na ngai yaka tala ndenge olati boye eza malamu te esengi olata mabe te mama na ngai moto atiki ngai na bima na bilamba oyo mama na ngai ye moko moto andimi na bima yango tika na biso ya mama ozolanda ngai yango tika na biso papa ozolanda ngai okoki kotika bana na bazala expose te ntango mwana azobima na ndako kontrole kolata na ye tala ndenge nini azolata. Bible ezobisa biso nzambe azoloba na Israel abi bapeyi bino bokokende bosekopie babititi na bango te mais lelo tomona bajeune fille na biso lelo tomona bajeune garçon na biso bazokopie makambo tokuti na mboka ya Europe. Et pourquoi? Parce que tomoni musicien moko alati bilamba atiki motolo libanda mwana na mpe alati atiki motolo libanda ozokoka koloba nete non mama esengi oloba na ete mwana ngo kolata boye te parce que eza malamu te biso tokola boye te nzoto na biso ezalaki nzoto ya bomba mais lelo bana na biso ya basi lelo bana na biso ya mibali nzoto na bango ekomi expose partout mwana mobali azobimela na ndako akitisi bilamba nyonso meme ata bilamba na kati ezomonana mais otiki akende bongo papa otiki akende bongo mama. Pourquoi? Parce que ntango na oloba bano bakoli na mboka po toi bakofinga ngai bakomemaka na la polisi non ozobebisa éducation bana na yo loba na ye toza mwana esengi otoso ngai para nazoloba na yo. Alors nalingi naloba eloko moko ya motuya lelo soki bana na biso baza kritike libanda parce que na ndako tozokoka kritike bango te kotalise tomoni ozobimba mama nyonso komona ye aza mama papa nyonso komona ye aza papa. Pourquoi? Parce que ntango ozoyebisa mwana no bongo azobimba na kapasité wana azobimba na manzela mayele oyo opesi ye ete para nyonso na komona ye aza moboti na ngai eloko ekamusaka ngai omati na bis omoni mama moko ya mokolo atelemi debout mais jeune fille mwana moke mwana mobali ya moke afandi na kiti matiki mama na dame atema likolo atiki mama na kati ya bis atema likolo mais ntango biso tobandaki kokola soki namoni moto aleki ngai na age atelemi na kodeplace na pesa esika kofanda meme ata na église
même na esika matanga, même na bandako, esengi bana na biso na éducation oyo bazolinga kotalisa bato mosusu. Mais lelo komona te mwana amoni mama mokolo aye oleka telema apesi meme ate sika alingi te. Alors bien aimé tikana loba eloko moko motuya mwana azala mwana nayebi te ntango mosusu obungisi identité akozala mwana parce que oza na bakolege oza na bandeko otangaka na bango oza na bandeko osalaka na bango otali babititi ya bana mboka oyo nalingi nayebisa yo yo botomi na famille chrétien esengi ozala mwana oyo nzambe azolinga kozala mwana te selo mokili te zala mwana selo ndenge nzambe azolinga okolaki na identité ya malamu mais lelo komi impoli liboso ya mama na yo liboso ya papa na yo mama na sisi na okoloba te osombi noke obeti porte oza mwana chrétien posala nzambe eza nini ntango nzambe otala fami na biso amoni papa modele amoni mama modele amoni mpe mwana modele lelo ezosala soni moye te bana bana bato te oza mwana chrétien eza te moye bana bana moto te oza mwana servante de dieu eza te moye bana bana moto te oza mwana serviteur de dieu eza te pourquoi parce que bana bozosala soni mais posala nzambe ezali te ozongela lisusu d'habitude nokozala mwana bible nangoelisanga na mokanda ya Luki chapitre 15 mwana oyo akanisaki takomi na maturité mwana akanisaki takomi na kapasité ya kosimba baresponsabilité na ye moko bible nangoelisa yebisi papa na ye boye pesanga bozwi na ngai nakende parce esi nakomi mokolo na bible nangoelisanga te bipai akendeki amoni te libanda ya papa kufa ezali mais bible nangoelisa biso te azwi décision azongi na ndako yo mwana ozolanda ngai ntango mosusu ozobata bapara na balinga ngai su te e parce que nakomi omela badroge e parce que nafinga para na ngai parce que nasonisaka mama na ngai tika nayebisa yo identité ya mama na yo identité ya papa na yo eza identité ya yesu eza identité ya nzambe yesu azotalisa biso abi ntango mwana azongi epa papa na ye ntango azotambola papa na nandi kokima mbango okende pembe na ye yango mosala yesu asalaka malgré okwe na lisumu malgré osali mabe ntango ndimi kosala repentance olie ete obanda koloma malobelele yesu alobi mon fils ma fille nalimbi so déjà tikana wana yo ndeko ozolanda ngai tokopie makambo ya mokili oyo te tokopie makambo ya poto te mama tala makambo tozomona tozoremarke lelo mama memi yo na mboko ya poto mama sali nyonso atangi so baklasse mama sali nyonso amemi yo na niveau po ete mama na yo akomi mokolo akomi koko omemi ye na maison bisika bakende kotia bamikolo pourquoi parce que lobi toza fatigué na ye au plus otomibenga toza chrétien bible nangoelisanga boye joseph abandi kosimbe baresponsabilité ya para na ye joseph abatiaki papa na jacob akufi na miso na ye azwi ta kokunda papa na ye azwi ta kobongisa mais pourquoi yo ozosupporte papa na yo te ntango ozalaki mwana moke papa azosupporte yo mais lelo lokolo okomi mokolo okomi kosala oza na kati oza na mbongo papa na yo aza lisusu na valeur na miso na yo te ozwi yo mpe kosundola ye nesika batiaka bakoko okende kuna une semaine mais nazoyoka douleur nazoyoka douleur mama kanisa na bana na ngai butumbo fièvre nazana mpona ntina kosunga bango me nakomi mokolo bana babino papa ozolembisa biso oke kobwaka papa no na bisika oyo eza malamu te yango tika nayebisanga ndeko na nga mwasi mobali ozolanda ngai ntango mosu oza na papa na yo ntango mosu na mama na yo okende kotika ye deja oza ntango mosu na proposition okende kotika ye tika nayebiso eloko moko ya motuya kende koluka ye zongise na ndako parce que bible nabisa biso tohonore bango totosa bango papa aza capable oza capable ya kolongola salite ya papa na yo oza capable ya kolongola salite ya mama na yo parce que mama asalaki mpo na yo osali kaka longoli mabe nyonso bane kosala papa bane kosupporte mais papa komi mokolo mino na monoko eza lisusu te yo lokoza makasi yo lokozosala ozwi mwasi na bana ofandi na ndako na yo papa nakomi eloko moko ezangi ntina bamosusu olempana baneo nafanda na papa na ngai te ake kolukela esika kofutela mosika mpa ayokaka ye te azokende juste kovisite ye est ce que oza mwana na nzambe mwana na nzambe azalaka bongo te alors nalingi toloba boye na
na Exode. Nous avons répété. Exode chapitre 20, verset 12. Oui. Exode chapitre 20, verset 12. Amen. Honore ton père et ta mère, afin de vivre longtemps dans les pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Oui, avant bandeko wana États-Unis, bandeko wana Canada, na yebite mboka bino zanango. Bino eza biso meme ata na mboko nzamba peso tima kolo na yo. Abi tosa papa na mama na yo, po ete mboko yo fandi nango epesa na yo. Mais lelo biso ba chrétien to koma ko s'attacher na verset oyo nzamba do bana soswe. Bisiko tia na kolo epesa na yo. Mais to bo santi fo honorer papa na yo. On respecter papa na, on respecter mama na yo. Et là, on a besoin de mboka Europe. Bazo tungisama. Aya tango morai. Aza même attend à titre de séjour. Et pourquoi? Parce que depuis le moment qui m'avait, au lieu de mboko yo, maman na papa na yo, au chanda numéro de téléphone pour la benga côté. Tu connais le son bien aimé. Soko no nanga oza kawana. Benga nga lukanga to bonde na ba osala ngulu. Bibele bisabiso na mboko yo to ko chama corona biso. Bisika nyonso sokolo mona Congo oye na France yakala notion na mutu na yote esengi na honorer papa na ngai na mama na ngai. Amen. Olongo ke les États-Unis yekola notion nzamba zoba na biso honorer papa na yo tosa ye poto umela tango molai po ete promesse nzamba pesi yo ekokisama. Alors les hommes sont en posa promesse nzambe tango musu yo moko lali blocage ya vie na yo. Ozo le lobi nzambe na yebite eloko na sali kanisa olobana lobanini mpona mama na yo elona mena bato mosusu mama na moti ete me nzambe oyo biso tosambelaka akangele kanda paster ase comporta mal vers bapara na ye koma na ti mokola asala vi na ye mobimbe bebi mposala nzambe ezali te ozongela nzambe aza na maboko apolele ya koyamba yo obungisi identité akozala mwana bien tika na yo liselo ko moko motuya yo mwana nyonso oyo yokisa bapara na yo soni yebelo ko moko motuya nzambe atalaka bato mpe batalaka me yo mwana ozo yokisa bapara na esengo yeba te nzambe azotalaka mpe nzambe amonaka bato na mokili mpe omona eza na genome moko na bible oyo ayokisa papa na esengo bible oyisa biso masere tosukisi na verse oyo totangi Mokana 1 Samuel chapitre 17 verset 55. 1 Samuel chapitre 17 verset 55. 1 Samuel 17 verset 55. Ainsi dit la parole. Amen. Lorsque Saül avait vu David marcher à la rencontre des Philistins, il avait dit à Abner, le chef de l'armée, de qui ce jeune homme est-il fils? Abner avait répondu, aussi vrai que ton âme est vivante, roi, je l'ignore. Descends maman, s'il te plaît. 56. Informe-toi donc pour savoir de qui ce jeune homme est-il fils? Avait dit le roi. Amen. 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 Ah, Bible de Bisabiso Boye. David tamba kene ko bundana Goliath. Papa na zala quitté. Amen. Papa na ba ki histoire yote. Mais Bible de Bisabiso, juste na départ ya David. Bible de Bisabiso te Saul ala ki na posa ayeba te mwana oyo abuti wapi. Bible de Bisanga Boye. David na guerre innocent ayebi tete na sima Saul azoluka ayebe sika pamino na buti yama na bondeli jeune fille jeune garçon zo kangai na bondeli papa mama zo kangai na identité kozala mwana yeba te mabe nyonso tosalaka moto ya liboso balukaka eza bapara mwana buti na para na libota nini. Mais Bible dit ça biso te David alobi meme ata na mokonzi ya basoda abisala nyonso luko yeba mwana ndenge ya uti wapi yango bien metika na bisa yo soko sali mabe sone kozonga pa bapara na yo soko sali malamu
lokumu ekozonga epa bapara na yo mais kozala mwana posala nzambe ezali te otambola malamu otambola mabe te bien me na bible ezotalisa biso différence na bana bible ezolisa biso Samuel mokolo asisi mission na ye alobi na Israel abi parmi bino so moto moko ya na accusation aya koaccuse ngai bible ezolisa nga boye ata moto moko talalaki na reproche akoyebaka koreproche Samuel mais bible ezolisa biso te bana Samuel bazalaki bano bazalaki mabe tika nayebisa yo parce que lelo ebele na bato bazoloba oyo aza mwana paster aza mwana serviteur de Dieu pourquoi totambola boye tika nayebisa ndeko eloko moko motuya bondela mpo na bana wana pourquoi parce que bible nanga ezobisa ngai même sacrificateur Eli bible ezobisa biso azalaki etenge liboso na Nzambe mais bana ya Eli mosala bango ekobima basere na kati église mosala bango kolia offrande elingo bate ntango banai kosala na biloko wana bible eza biso te banai kokola esika moko na Samuel elingo bate ntango Samuel azomona bango osala alobi Nzambe batela ngai nabeba te lokola bana oyo tika nayebisa yo mama ozolanda ngai jeune fille jeune garçon elingo bate so bana mosusu babebi yo okoki kobeba te parce que Samuel abandaki kolala esika moko na bana Eli bakolaki esika moko mais bana ya Eli babebaki Samuel abebaki te c'est possible que génération bana mosusu baza impoli yo oza impoli te c'est possible génération ya bana mosusu baza bandumba mais yo oza ndumba te c'est possible que génération bana mosusu bazomela drogue mais yo ozomela drogue te mais mpo na sukisa na ngai naloba bajeune fille bajeune garçon baolanda ngai ebele na bajeune fille jeune garçon babebi mpo na influence ya bami oke na ngai nayebisa jeune garçon jeune fille ozolanda ngai papa mama ozolanda ngai na identité ya mwana okoki kobebisa identité na nzela batourage na yo te soki omoni batourage bana na capacité wana bamakaka bapara na bango baza baimpoli kamona na bango ndenge bible ezobisa biso zala mosika na bango pake yo elobi te no bapara nango bayekolisa ngai koyeba Nzambe nabebisa bo Nzambe nabebisa identité bapara na ngai na répété lisusu zala Davidi nakumisi Nzambe Joseph ayebaki te azalaki na ndako na ye mais ayebaki te te mwana ne David malamu asali ezongeli papa na ye à chaque fois ntango ozopose acte ya malamu bato osali mwana papa oyo azalaka tellement respect mwana mama oyo azalaka tellement respect biso ntango tobandaki kokola na mboka na biso soki moto alinga bana mwasi akendeke kotuna famille oyo eza famille ndenge nini bakoloba nde nono omoni mwana famille oyo soki obali oza à l'aise pourquoi parce que identité na bango ezotalisa meme na bana na bango sikoyo na ngai nayebisa yo parole ozolanda ngai ntango mosusu ozopose baquestion mwana nga ntango azalaki na afrique azalaki respect banda akomi na poto akomi impoli mwana na ngai ntango akutani na bakamarade akomi impoli tikala biso eloko moko bible na ngai ozobisanga te Nzambe biso tosambelaka aza capable ya korepare bisika baerreur ezalaki désordre ezalaki alors mama na papa oyo olandi ngai tosala Nzambe ezali te tozala bana soki eza na koko repete makambo nalobi mpo ekota na motema na ndeko mwasi mobali ozolanda ngai ozali resosa kobengana papa botala te kotinde na maison esika bakoko bakendeke te yo mwana mobali ozolanda ngai na bisi na train na tram na kati d'église tosa bapara nyonso komona bango yo okendeke na église papa na yo ezali passion akambaka yo papa na yo ezali prophète akambaka yo serviteur de Dieu nyonso tosa ye lokola bible ezosenga biso voilà Nzambe apambola oyo Nzambe atiaki na motema mpo topartage na bandeko. Amen, amen, bandeko, vraiment, to sepeli mingi, papa. Merci beaucoup. Na oyo saeli biso esusu mokola lelo. Po makamba boye, vraiment, nde makambo baboti mingi, ba mituna ka mituna. Mais mwana de pa kenda poto, mwana nanga depuis na salela e boye, na zozo retour ya malonga te. Vraiment, papa, merci pour na
ndenge osili koyanola na bamituna ya baparent ebele à travers prédication oyo nde na boye bandeko tozokoba na kati na émission na biso me kasi tokosala mwa pause moke ya publicité nde tozongi mpona kocontinue. Amen. Amen. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour la terre des hommes. L'amour est une personne qui a fait preuve de son amour. Ce que tu m'as donné, il m'appartient. Ils sont dans le monde, mais ils ne sont pas de ce monde. C'est-à-dire, ils sont dans ce monde, mais ils appartiennent à mon royaume. Le Messie Jésus, qui était de la même nature que nous. Tu le sais, je dépends dans mon cœur. Et mon cœur bouillant d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Amen. Vraiment, papa, merci beaucoup. Merci parce que vous pas moi. J'espère que Bisika Bozali, moto Azur et Yépa. Dengue Sikoyo, Tozo Continuer, Tozo L'émission de M. Séminalité. J'avais pris des clairs pour une mission d'unification qui laisse les gens en français. Désormais, elle sera également divisée en Lingala pour les sujets sur votre échelle. Je t'aime, tu le sais bien. Je te porte dans mon cœur. Et mon cœur bouillant d'amour. Amen, amen, papa. Tozoko ba kati na émission na biso, bien que tozo kende na suka, kasi tokomi na deuxième étape oyo totuna hamituna, pona papa sila ko répondre biso na ba mituna o tokotuna. Ndebwe papa motuna liboso ezali ezana moboti moko oyo bazolela. Mwana na bango akomi koyebisa bango depuis akola akoma na bozwi nzambe pena pambola ye mais akoma kopesa ba parents na ye ba mitindo koyebisa bango ke so bongi boye pa na nga esengeli ete bobenga kanga bien avant boki koya kobima kaka boete naza mutu na yamba bapaya boki ka koya ndenge wana te fo bobenga kanga bo prevenir ngai boki pe ko banda koya kolala la lepa na nga bongo te ndaku na ngeza maison de passage te. Oui, ce qui n'a pas correspondre à ndeko mobali. Tango baboti na baboti yo, batangi so classe na musalo zulelo, bapesa ki condition te. Mais le pour baboti mo zoye pa na yo, ou pesi bango condition. Tika na ibisa ndeko te bongo la mutema wana za identité ya mwana na nzambe te. Ya mi bale na ngina ba pona ba para. Tango baboti mwana na bino akoli. Akomi ressourçable. Alali moto oya dans la société. Et là quand motu ya oyo na ko senga papara eza kolinga kosolola na mwana na bino. Kolala mwana na bino te toza baboti na yo to boy to na ba responsabilité. Mais yeba ko kabola tango ya mosala na yo na tango na biso baboti. Donc yango eyo eza posa ya nzambe te ndeko mobali tika na yo bisayo. Okoki ko passer papara na yo te na musala na yote to pe na bozwi na yote parce que para basomba kayete para ba defa kayete soki nzamba pesio ba para wana posa na nzambe zalite honorer bango o respecter bango selon ndenge to koloba. Amen. Ezape na ba para mususu azolela babi papa lobela nanu bano yo bazaka avant voyager azolela ba para botina ngana poto so na ke kuna na kosunga vraiment libota. Papa azwi lopango na ye mwandambo ateki atindie na poto kokoma komi na poto abalukeli baboti abengaka bango kutu te sikoyo tokoki oloba nini? Oui, ndeko mobali tikana biso eloko moko bible na nga ezoloba na nga boye nzambe aza nzambe ya principe toti koloba awa na mokanda ezode ozalaki na posa ya poto soki oignore bapara na yo po te kopesamela yo te parce que promesse ya bénédiction ils ont attaché na poto sa baboti. Amen. Na l'église c'est na cité kobakisa. Et ils ont qui posa na ngate na simba bana mususu. Ils ont bana mususu lelo parce que moboti na ye akomi mokolo elongela ye komi mabe akomi ndoki. Azan ndoki te parce que mutabota kiyo.
na maternité akoki koboma yo ntango ozalaki na libumu akoki koboma yo. Exemple moko ti lelo ederanzaka ngai. Jeune fille moko azalaki mannequin. Ntango azotambola azokola azalaki mwana moko kitoko. Mais esalamaki nini? Mokolo azalaki bébé. Na ba mboka ndenge ba moto pelaka na kata ndako. Moto pelaki mama azalaki libanda ntango azongi na quartier amoni milingi ezobima na ndako. Atuni wapi mwana na ngai. Bande kwa bino mwana okende lisusu eza te mwana wana atikali na kati ekoki bongo parce que moto esikoti na kati. Pasi ya bomama lobi non nakotika mwana na ngai te naosala tout mpona ke nasauve mwana na ngai. Akoti ake kozwa mwana ntango azobima elamba alataki ekangami na bisika moto ebandaki kopela. Mama na pasi yana na bolingo akosauve mwana na ye azwi mwana abwaki bato mosusu bayambi ye. Mama aziki bamemi mama na hôpital mama elongi na ye ezalaki akobeba mobimba. Alors chaque fois tango basala ba manifestation ya ba mannequin bazobenga balobi non mais mama na oto mwana kayete misi mama na aza wapi misi abomba mama na parce que mama ne azika elongi. Alors bato babi non voilà il faut tout ça recherche to ba isika miss na biso awuta bisika ba parents ne bazali. Tamba kema bandi kobeta histoire tala mwana miso bino bozo sepia na ye tala bisika wuti tala mama na ye. Alors moto wanaki ko sunga misi pote ayeba na miso bato nyonso azui mama elaki jour ya cérémonie esengaki te ba parents ya na ba misi ba ya na ba parents na bango. Moto ya memi mwana na sale abombi quelque part. Tango sili bato bakoti réunion bandi kosepela fête ye lokwa azalaki moto ayebanaki bapesi ye micro siko bando tuna ye mama no aza wapi ono te mama na nga nayebi place na azali te mais ayebi te mama na ye azikaka moto mpo na ye mpo bayebisa ye. Donc moto wana alobi na ndeko alobi lelo towana kado munene mpo na misi na biso tellement na succès mingi esengi to présenter mutu moko ala important na miso na ye ake kokotisa mama tango misi amoni bandi kolela batuni poko bomba mama na yo abi non esalaka nga soni mpo mama na ngai elongi ne ezika tika na biso jeune fille tango sokoka koprésenter mama no te mpo elongi ya mama na eza bien te eza na défaut mais défaut na tango mosusu mama azwaki défaut mpo na yo tango mosusu mama na yo akoma handicapé aza na beki okoka koprésenter ye te tika na yebisa yo mage eta ya mama na yo mage eta ya papa na yo honore ye tosa ye respecte ye. Amen papa vraiment nzambe apambola yo pona biyano oyo sili kopesa nde na boye bandeko tozokoba sika tokokende koyanola mwa mituna muke na oyo botunaki na émission oyo elekaki oyo ya mboka na elaka Jérusalem. Toza na ba mituna oyo papa batunaki ba mama pe batuni toza pe na ba mituna mususu oyo ya zala mobali pe papa batunaki pe metoko yanola nyonso lelo te po etango na biso ekomi kosila déjà nena yango to sélectionnaki mwa mukie eza na papa moko alobi mwasi nanga atosaka nga lisusu te atosaka nga lisusu te mais asambelaka mwasi atosaka ye lisusu te pona nini po papa oyo asalaka te aza na chômage. Oui tikana yebisala mama avant kende losambo luka réparé na mobali na yo parce que bible elobisa biso boye yesu alobi boye soki oza na likambo na moto avant kende l'église opesa ofande na yo réparé na moto wana va okende l'église. Mobali wana azalaki motu ya parke bande osala lelo aza na somali na yesu na motu ya miso na te tika na yebisa eloko moko motu ya mobali na aza mobali na yo yesu po ete abala biso lelo aya koconvaincre biso yesu ayaki na bamilio te na zise na présence ya yesu maloba na yesu yango lelo tokoma bamungwe na yesu otosa mobali noka po aza na mbongo soka na mbongo te otosa ye te tika na yebisa yo ndeko mobali ozolanda ngai yo oza na ka oyo tika na yebisa eloko moko motu ya nasengi yo fanda na mosi na yo
réparer na mwasi na yo yo moso ozolanda ngai soki eza babitidi na yo tika yango parce que soki ozokontinue na bitidi wana okokota lona te losambo okende kosambela eza ya pamba parce que okoki kosambela nzambe te soki ozotosa mobali na yo te parce que bible ezobisa biso te esengi biso toyebana korespecte mibali na biso mais soki ozorespecte mobali na yo te parce que yo moto osalaka avant yo osala moto banda kosala te mobali moto banda kosala mais ntango mobali abandaki kosala abandaki kolinga yo mais lelo lokola yo komi kosala mobali asalaka te elingi tumwa yo orespecte eza lisu te ma sere nzambe alimbisa yo na nyonso mais réparer respecte mobali na yo. Amen. Question ya mibale papa eza na mosali ya nzambe moko alobi papa ye aza mosali na mboka oyo bisika avandi mais mwasi moto abengisa ye na poto mosala na nzambe moya asala ngo malamu eza te po ete mwasi wana akoma koyebisa ye ke ye nde atikalaka na ndaku asalaka misala nyonso ya ndaku mpe mwasi moto akendaka mosala okoki koloba nini? Oui, nalingi naloba na ndeko mwasi na mosala ya nzambe nzambe biso tozosambela alobi na biso abi na ntango asuka bato bakozala ba egoïsme bakobanda komilinga bango moko koleka bato mosusu ok la sere tikana biso eloko mwa motuya okoki koapeshe milimo na bato ekende na lola mpo na par rapport na basentiment na yo to mpe par rapport na oyo ozali nango ok tikana biso masere mobali na yo nzambe moto abenga ye bible ezobisa biso boye abi malheur na moto oyo aza occasion ya siti mpo na bato mosusu ntango ozopose baacte ya ndenge wana yoka yesu alobi boye abi bato ya ndenge wana esengi te bazwa bango batia bango libanga na kingo babwaka bango na mai masere tikana yebisa yo okoki koapeshe milimo na bato so bakeli felo yo kozala coupable tika mobali na yo asalela nzambe respecte mobali na yo pesa mobali na yo temps ya kosalela nzambe okoki kopimela ye kosalela nzambe te okoki ozala mpe impoli vers mobali na yo te parce que oza pembe na ye nzambe atia pembe na ye mpo osunga ye alors moko makambo esalaka te lokola oza na position mobali no aza nango te yo moto obengisa ye obengisa mobali no na poto mais okoka kobengisa mobali na lola te okoka mpe kotinda mobali no na lola te mais mobali no wana bakoki ya kosunga yo okota lola masera na bondelo na bolingo nyonso change bitidi wana parce que eza makambo ya nzambe te. Mama mosusu atuni obina sala nini mpona kovivre na mobali oyo aza mopagane? Oui, ma sœur tikana babelo koma mutuya. Yesu azoloba na biso. Yesu ayaki mpona bato oyo bayebaki nzambe te. Yesu ayaki mpona bato oyo bayebi nzambe te lokola ngai na yo. Soki oyebi vérité mobali na oyebi vérité te. Eloko ya mutuya nalingi nasenga yo ma sœur continue kobondela mpona mobali na yo. Continue à éviter place osambelaka. Mema ekende na ye nzambo tosambelaka azana makoki ya kobikisa ye. Alors eloko concerne ko pesa yo comportement no ndako eko changer te mobali na ndo isiko sambelaka parce que lelo tozo be marqué bele na basere na carte église mibali bayaka te parce que na ndako za impoli na ndako ebi ko respecter mobali na yo te mobali azo ba soki akende ko sambela comportement les amalamu te na kokende ko sambela ndenge nini mais soko tambolaka na kobanga nzambe oza na comportement malamu orespectaka mwana na ndako mobali na bi esengela kende sika mosi na ngai parce que sika mosi na ngasambelaka quelque chose de malamu ezali ok liboso mobali na bana kokende te parce que comportement na yo mabe bongisa comportement na yo lambela ye pese biloko kolia sera le jati oyebi te dimanche prière okende ke dimanche oyebi bajour na bino osambelaka bongisa biloko kolia sora na ye mama nzambe peso makoki soki ezete dalila azalaki na makoki akolalisa samison na mopende na ye nzambe peso mayele komoni lokosala po ete oganye ame mobali na yo tike ete osalela mayele oyo eza kati na dalila me na ndenge ya mabe te po ete mobali na yo na makambo nzambe. Amen. Bamama vraiment bapapa bamama tozwi biyano na bamituna na biso kasi mituna esili te mais tokokoba tokosala émission moko oyo ekozala ke tokoyanola kaka na bamituna tokoselectionne lisusu mituna
po ete bandeko bozwa biyano na bamituna na bino. Nde na boye lelo ndenge tosali zala mwana tosilisi oyo ezalaki thème na biso ya munene mama na likambo towanda kolobela promesse na ba condition na yango tolobelaki Nouvelle Jérusalem tolobeli zala mobali zala mwasi lelo tosukisi na zala mwana kasi bamituna esili te bokoki ko continuer kotuna na boîte mail na biso ya église toko continuer koyanola na bamituna na bino. Oui, tobondeli Nzambe na lola oyo fandi bisika bileki nyonso nazongisi bana nyonso o bazali bana pembe na baboti Nzambe yo moto sepelaka ya koloba mitema na biso ya ndima kolete liloba na yo epambola libota na yo banyonso bazalaki na likanisi mabe mpona baboti na bango banyonso oyo bazalaki baimpoli vers bapara na bango réparer mitema na bango Seigneur bazala identité ya bana yozoluka soko temoinaki Yesu koloba te o aza mwana na ngai boyoka ye Nzambe tikete baboto bana na esengo ya kotemoine bana na bango. Papa merci pambo bandeko nyonso bazokazwa kolanda liloba na yo bandeko nyonso bakozwa ta ya kopartager na bandeko nyonso tikete misala na bango epambolama oyo azangi mwana pesa ye mwana na kombo na Yesu oyo azangi mosala pesa ye mosala na kombo na Yesu oyo azangi kolo kobanga yo pesa ye kotambola kobanga yo oyo azoluka po ete ayeba yo malamu mimonisa likolo bomona ye na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli tolobi boye amen. Amen. Nde na boye vraiment lelo tosukisi émission na biso awa topesi bino lisusu mbote bozangisa te kokabola na bandeko nyonso oyo balanda pe bapambwama na kati ya mabota bandeko pe boyebani na bango. Papa évangéliste merci beaucoup pona ndengo yaki lelo ko yanga na biso lisusu pona toyeba ko partager maloba na Nzambe na libota bana na Nzambe monani mbala sima. Amen.